Petit na nga Robino Mundibu, napesi mbote paza, mais azomérite apeti, akomi envoûté, azomérite baleader tout balekisi na sa makolo, babwaka nzamba na longula. Toloba moto abebaka boye neti g. Hey! Yo manke Ferre, osala bavi koleka Ferre. Kelala zamba neti boutala zamba, biso toutala zamba kuna. Tuna soko vocal no nini esalaka succès na zamba. Fally Ipupa baimasa pecho nanga monoko mingi, pesa ye mesure ya libula tomba pere na biso 2 mètre 50, bazipa ye rideau na Bercy, abeta bongo. Oh, azalaki invité? Te, invité moto, invité badaju ye ayaki ndenge kaka mpona premier leader bamemi ake po to bamemi komema. Donc aza mokieleke to même na le point kama na bango abeta concert ya 2000 francs te, faut yoka sikoyo soni 11 000 vues, mais concert ya 10 personnes aobeta te. Ferre a grand chanteur, akofinge dans le vide te. Nazwi mpe part ya papa chéri parce que alobaki ya kote internet ava binadama oyo binadama tamisa kombo internet na mokili oyo toyeba yango bomo po toyeba monaki internet to navigue tokota. Papa chéri tasala album wana, comme tasala album wana, yokende kota internet ava ye eya kiol yana biso naza mvute, tokolekisi na se makolo, toboki nzamba, tolobi ngai na bebele, surtout ngai na ya motakala po funa beta mpe na liputa boye. Petit bika bika bika, luka nzembo oyemba, tikaka baanimation. Ngai na koloba ebele mokolo yango ngoko mpe fe pepuka kutu na regretter na baparole. Alobi oye mutu afula bafuji, afula bajino, afula bazulema mpo babima na TV. Mosu mutu afimisi matama devant moto, toyebaka te so azofula moto mpo epela to mpo ekufa. Na biso na Wenge afulaki mpo epela bongo, mpane moko mofula mpo akufa mpo vedette pani azoyebana te. Chers internautes de la Witch Télévision, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous nous regardez, ça dépend de l'heure où vous nous captez. Devant vous, c'est celle qu'on appelle Nora Kalanji, la Witch. En tout cas, je demande à tout le monde de vous abonner sur la Witch Télévision. La Witch Télévision, c'est un nouveau bébé au nom de Lango Bamael Ebele, raison pour laquelle je vous redemande encore de vous abonner massivement. Sur et vous ne seriez pas déçus. Donc voilà, merci beaucoup à toute la famille de la Witch Télévision. Je dis merci beaucoup à celle qu'on appelle Neki Ngasia Triple N. Merci beaucoup à Bodiko. Merci beaucoup à Pistis Moutine de la Star, Dalida Itessa. Et voilà, je ne suis pas seule sur ces plateaux. Je suis avec un grand, voilà, un grand. Il y a Média, en tout cas, c'est avec lui que nous allons vraiment essayer un peu de la Ouija. Et nous a vraiment Peggy déjà, ozwa déjà biso. Na opanza vraiment caméra yango, ozwa déjà biso. En tout cas, osala vraiment na bato nyonso bazolanda biso, merci beaucoup na fidélité na bino. Bocontinue toujours kos'abonner na la Wijo Télévision. Baactualité eza tellement ebele ebele, babi tokokota, tokobima, eke ezongi, eke ezongi. Bozala toujours wana attentive, attentive, et bokozala vraiment déçu te. Et sans plus tarder, je dois déjà remercier ou soit saluer déjà mon invité en disant bonjour Blanchard Moussaka. Bonjour Nora Mondele, Ouija Télévision. La Ouija Télévision. La Ouija Télévision, vraiment s'abonner trop. Mama bele bamaka po okumisaka ke ozalaka leader, oyembaka danger, mais trop kikoso mpe koboma yo. Fo mona nde na Ouija Télévision tondima yo wana na baactivité commerciale nange ekuba te. Leka na Ouija Télévision, bapropulse babiloko na yo. Oyebi combien bato bafingaka mbeto na mbeto ya chambre 5, makolo ebuka na ntango bakazi ya primis okelaka nango bongo te, mpo bato bazomona yango te. Zwa masolo nyonso, yaka nano na Ouija Télévision mpa Nora Mondele, ekobima, ekoyebana, mbongo ekokota, okosepela mpongo nalekaka wana kua. Voilà, alors merci beaucoup. Je crois que tu bandi déjà entamé. Voilà, alors l'actualité nous oblige déjà, tozomona déjà baartiste ebele ebele déjà basali banzembo ya COVID-19. Tomoni papa chéri, c'est comme si ye makambo wana ezotala nango ye te, tomoni ye te, eloko te, nini te. Te, baza bamapasa te oyo to bayembi kaka bamapasa na papa chéri te. Mapasa neti tomona so timbala mosi mama nzuzi mpe alamukaka ye komi ne binadama oyo bayembi bana bakombo na bango. Ye asali campagne, asali campagne ya kosensibiliser bato, campagne de sensibilisation na ndenge na ye. Azoloba, azoexpliquer so baacte. Ngai nayoki yango mpa na ye. Faut koplier coude so ngo tuse, so ngo kosola, faut ngo kosola. Nayoki yango mpa papa chéri. Faut kosokola maboko régulièrement après 20 minutes. Nayoki yango mpa papa chéri. Il faut koéviter kotia maboko, misapi na yo na trois organes vitaux, veut organe ya goût monoko, organe ya odorat nez, organe ya vue misu. Nayoki yango mpa binadama. Omoni ndenge yake na campagne, abokende lokwa baninga mosusu bayemba mpo esi ayemba, yemba, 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 yemba yango. Nga mpo nzu moko ayesika ana mwa kate proverbe mpanga naza boninga alobaka na ye, mais botinaka naloba te mpo nalobi proverbe 26 ans. Donc papa chéri eza na ndenge akendelaki, asali campagne de sensibilisation kitoko, bato bandimi ye. Asengi tolata masque ou cache-nez. Moi soki alobi masque, abiso cache-nez, mpo koyeba motu masque, moto ayeli masque. Ya ndondo apumano abombi na elongi te. Donc papa chéri asali ya ye ya koloba, atiki mpe baningani basala ya koyemba. Tosala tuni osaka lolendo. Mais ozomona te ke par koyemba e koloba, c'est bien bon, mais message ekendaka makasi, epersaka makasi na nzembo, parce que na minute wana message oyo papa chéri, zela, pardon, nani? Papa chéri. Papa chéri, artiste musicien. Chanteur. Kasite. Oui, siko président de la République, ntango asali campagne ya corona, président mpe ayembaki, premier ministre mpe ayembaki te. Ye ake nango neti baautorité makasi, bake nango mosusu, bake nango neti bamusicien. Akende nango neti level. Level alobi ne kaka. Aza papa chéri. Epo amikitisi pene ntina mama bipupula, ayebake confinement elobi kobombama, kobatama, kozala isolé. Bino botiki ya confinement, mare mosusu, mare ya bipupula mpo ya libongo, akokanisa neti oyeli confiture oyo nzoka ya confinement. Fo bolembisaka baphrase yango na bamwango. Moto alembisi yango nani? Papa chéri. Ye akende na koloba, atiki baninga bakende na koyemba, mposi ayemba, yemba, yemba. Kosangana sangana. Mais oui, wana neti babiso mosaka, soki obenga na fête na koya na lipapa, soki bato baketi na basabati, bosala fiere te, mposo nazongi ndako kokokima. Oza na Nga ndeko no oyebiki na kaka na 28 valise na 94 biloko ya se. Voilà, en parlant de BCBG encore, tomoni, qui ça, confrère na yo, c'est que on peut dire confrère na yo Roger Ngandou, voilà, amipesi apparemment, amipesi na ye na politique. Nayebi te, parce que yo na ye boza ndenge moko, en fait bosala mosala moko, comme si mosala na bino ezopesa lisusu te to ndeni? Te, ezopesa, mais baambition te. Moto azovanda, baambition eyaka ntango musique ezochange rythme, tozochange mpe ndenge ya kobinela. Aza moto ntango soki na baambition ne politique, embrasse carrière politique. Bravo Roger Ngandu Jitonga, problème eza te. Jésus paki menuisier, mais bana koteya surtout banini. Jésus okanda koteya te, asalaka bakiti na yakoma teya nete Jésus asala kiti 30 ans, ateya 3 ans, mais mayebala mingi na koteya. Roger, si Dieu le veut, aya la politicien, atanga bachike nde bapoliticien batanga, bapoliticien batanga, basala, bazala baministre, badéputé, baka bagradué na balicencié. Ye mpe atanga bachiki na ye, soki amérite mpe asala boulot wana, gloire à Dieu. Maya kaka lokola bapoliticien oyo ye moko alobaka, aya te bapoliticien oyo akitisaka, aya lokola bapoliticien oyo ye akanisaka. Donc vrai politicien aza nani? Aza politicien atalaka nanu peuple, nsima tali libuma famille na ye. Mpo bapoliticien bebe batalaka nanu libuma famille ne, nsima tali peuple. To mpe atali libuma famille ne, atali ne peuple te. Yango na ndeko azwi komi ministre, pourquoi baministre ebele bamona azwi, akomoyiba ne mbongo ye moko? Mpo ntango akomi ministre, bino na kasi bolobaki yo félicitation, okomi ya biso tu. Bandeko nde bakomobima, bolobaki nini? Ye tokomi bakonzi ye, bokomombokela moto ayesala mamba pays yango, mpe banakokanisa neti ayesala mamba famille na bango. Ah, donc voilà, Roger ya ministre oyo, ntango mosusu député oyo, anosala mingimingi makambo ya pays ke makambo ya ndako na ye. Mpo lelo tokomona badéputé ebele na TV oleka, surtout badéputé, bajournaliste bazwaka mpona mosusu, azwaka mpo aloba chat. Donc eloko asala na vie ndenge mpo alobaka chat, chat, mama moko akwei, akomi mpe député. Donc asala ne rien, aloba na eloko moko te na Congo. Badéputé, bajournaliste ebele, bacomédien, soki bamonaka neti président de la République asala eloko te. Oh, président azosala eloko, bango bakosala eloko te. Potala yo oka na Lingwala, luka ta mpulu moko ekufa, otya na mpe na commune na bino, rien. Yo oka na Bandal, okombi sasa prince te. Francis Kalombo basalaka babulo barompo mpena, bazobongisa yango, bazotongo, bazokomba banda lungwa, bazolongwa, basali Francis Kalombo. Bongo bino boye sikoyo bosani kaka bilobaloba na TV. Bosi bozwi pouvoir yango, bokomi kaka soki ngai nakomona komona badéputé, bajournaliste, neti fo bobenga nango. So bosali réunion, mpo aza soki amoniki eloko moko bayina na TV, amoni moyen na TV. Oh, lakisa mosapi kuna, mpo balégifiaka baloi. Lakisa mosapi, loba, bandima baargument na yo. Yo baargument loka na biso, toza banofiste, eza kozoyoka na sport. Oza sportif, soki ozobunda babala, bakokanga yo, mpo ozobunda na bato bayebi bacalcule yango te. Bunda mpena na ceinture noire, bunda na ceinture marron, totala yo, omona mama yo okemi nde bakocontredire yango. Yo ozoyaka mpo bayebi makambo yango te te. Boza avion moko, baministre na baPDG na baprésident na baministre na badéputé na basénateur, mpo basénateur, mpo président moko azalaka institution. Avantage ya président yango wana, ye moko aza institution. Soki badéputé na basénateur, mpo bakoma institution, fo basangana 608, 500 député na 108 sénateur. Baministre, mpo bakoma institution, fo basangana kote ba premier ministre na bavice ministre, bakoma institution. Mais président azalaka ye moko institution. Alors fo boyeba, bino nyonso boza na avion moko na président de la République. Président aza kaka na business class, mais bino boza na classe économique. Soki accident, bokufa bino tout. Soki crash, bokodaye bino nyonso. Soki okóma moto akóma avant motu aza te. Na 2023 tokotuna mpe bino bosalaki nini, mpo bino komaka président asali, président asala eloko te. Bongo yo kotuna eloko tini Kongo akosalela yo nini? Tuna eloko nini ngai na kosala mpo na Kongo. Mitunaka bongo. À bon entendeur. Donc si je comprends bien, oza koappuyer idée ya ndeko na yo Roger. Ekohandicaper yo te que non, d'abord mesana les deux jumeaux, tikala yo moko na mouvement, tikala yo moko kolobela papa. Nano okende na cimetière, ni okende omoni ntimba na nzuzi yaka mwa pasi, yaka ntimba mona nzuzi moko kuna, nzuzi wana ntimba bango bandeko te, nzuzi ya kotimba kuna na bacimetière bakendaka mpe, ntimba akufi, nzuzi atikali. Na mabala mpe bokendaka, nzuzi atikali, ntimba atikali, nzuzi akufi, ntimba atikali. Chéri mpe aza d'accord nango? Makosenga permission. Sesali plus de 28 ans, yaza na mwa 2 ans avant biso. Sesali plus de 28 ans ya kolobela papa chéri makambo ti papa chéri n'a rien à prouver. Le papa chéri n'a rien à prouver na Congo. Nyonso basalaka, asala yango, asala yango na Roger Ngandu na Mosaka na presse. Donc lelo mpe Roger kabisa papa chéri non, na embrasse carrière politique, ezala lolendo na biso. Tozaka mpe na bafrançais Kalombo na mouvement. Ntango embrasse carrière politique, tobetele maboko, asala yango kitoko, tobetele maboko. Tozalaka mpe na bapacho panda, vie na biso Pacho Panda na maison mère. Ntango ambrassa carrière politique, basanga mpe na président na biso to bana Wenge, tobeta maboko. Donc elobi te Roger faut akufa kaka porte parole te. Mbinza kokoma mpe lipekapeka te, makasi ne kaka. Donc makasi ne kaka na minute oyo. Soki par exemple non, Roger azwi mapapu ne aembrasse ne carrière politique, parce que tolandaki mpe neti kaka Njor azali na besoin, aposana ezala, alobaki yango bien ke posana ezali. En tout cas papa chéri alimbisa ye na minute oyo. Lelo mpe soki Njor aneti kaka ye azongi kuna, abeti porte, bazwi otravaille mpe na Njor ya bien, malgré alobi ke non, yo olakisa ye mosala te, neti kaka bandango ya pa. Wana Christine azalaka awa, ye asalaka kaka bon mpo aluka base wana. Élève, je l'ai façonné. Mais ye azoboya yango. Mais yango abima na lettre jingam napesa ye te. Motu na nga na façonné ye, abima mpa na nga. Kutu na regretter na baparole alobi oyo. Ye moto afula bafuji, afula bajino, afula bazulema mpo babima na TV. Nayebi te soki ntango bapesi orchestre, akofula mesiene moko ayebana ya te. Ya na matama, soki moto afumisi matama devant moto, toyebaka te so azofula moto mpo epela to mpo ekufa. Nayebi te na Wenge afulaki mpo epela bongo, mpane moko mofula mpo akufa, mpo vedette mpane azoyebana te. Ata oyo alandi azoyebana te, bongo kofula yango esila bakofimisa matama devant moto, toyeba te so ozofula mpo epela to fula mpo ekufa. Ngai namona vedette moko ayaka pakisi, nzoka ayebanaka, Rio, petit na nga ya aveugle. Me bakenda mpa Mamadou Aricho na Nzora, bapesa ye bango 100 $. Ki Nzora apesa ye 5 $. Petit wana andimi, amonane te, me atie bo Nzora o 5 $. Nzora omonaka te, petit, soki okosaka nga mpo nga na aveugle mo balongola na orchestre baaveugle. Abisaka aki drummer, abisi chanteur na bango: est ce que ndenge abinaka choke boye, obina choke mabe, ndenge abinaka yango boye te? Chanteur wana afundaki pa préfet ndenge obiki ngai abina choke mabe. Et puis ngai tomonaka te, alongwa neti aveugle na tibo abi nandimi namona te. Mais ri Nzora o 100 $ te, Mamadi o 5 te, babebana. Nga mpe ya Nzora moli ofingaka, bafingi baleader o papa chéri Fali, bazocompliquer yo. Omoni yo moko mi leader aveugle andimi amona te, mais 100 $, opesi 5 $. Nde nabengaka pecha na pane, napesi 95 $. Bon, nafuti ndeko nanga amoni Rio, alobisa akipaso mambo te. Rio mauvais souvenir te, akufa amonani te, mais bapesa 100 na 5. Donc waka po toseka Nzora, mutu na format, mutu na bimisa apeti na ngai te, alobi tu nakipaka na ngai. Te papa chéri abike notika. Biso esimba te mpo ya koma deya leader, yo bayere ozonga so locataire. Osala ne pango ti. Bale 30, ngai naofutela kote mopere wana, ndaosukisa ngai sitongo le premier nafuti te. Okoyebisi mwana zamba soki nakupa jeune abetela balocataire, locataire ni sikoyo nga eh pardon, tika nafuta boso ofuti dege akota na programme ya biloko nanga. Fils Blanchard omo madesi wana nakwanga te, nde nayoki lisolo wana fo fufu. Ayaki mpe ya master, soyaki te, ayaki mpe ya master nanga sito 4 fois 4 en États-Unis. Akolisanga, nakola nga kaka kama na mwani. Soki nakoma ofutela mpa na bango, première fois nafutela na vie, namona makambo. So leki deni alekisi zamba, soki nakupa jeune abete balocataire, soki locataire nenga moi fo nafuta. Mais so nali mpe biloko na mpo ninga madesu mingi, so nali madesu nanga Blanchard madesu fils, nde namoneli yango kwanga te. Tala, atiango mabumu, atiango mabumu, fongoli mofino koleki ngai mwana ngai papa na fongoli mofino. Dans la minute oyo, donc ata papa chéri alobi ke non, Nzora zonga na yo, neti ka yo olingi otravaille na ye te par rapport ndenge osalaka bafeeling na yo wana. Me kaka nde naformaka ye, mais oforme wana nde azoboya. Nobangaka si akomaki leader, azonga porte parole boye, abukana ye te. Namonaki pakomi porte parole mpa masala ngai Héritier Watanabe. Nzoka abukana te, lelo nasepela, nzoka asumba soni. Asombami na soni na mboka basonnerie ekenda na bamboka basoni kafuta ekenda, aoyani mpe so aye totravaille kaka aoyebetela biso tukoso totravaille, nakoma mayele. Moni na poche ya zoba batiaka loboko mbala moko, mbala mibale zoba oyebaka ye toyibaka ye. Nakoma mayele to songi napesa eloko kamera ezala mpo nzoka alingaka kamera oyo ngai apesaki biloko na bula Nzambe. So opesi na droite, gauche emona te. Boloko alingi tuka so napesa eloko, fo bato bayeba na noyebisa. Mais eloko biso aloba na TV Lettre J alingi na Quartier Latin, aloba te na Quartier Latin, mo oloba ye te mpo mo patron alaka porte parole so ye moko. Patron kuna alobaka ye moko. Oh. Ye mo patron aloba makambo na ye moko. Azala na porte parole Merveille Rambo. Mpe wana atya buki ya pension wana, ayebana wapi, alobaka na eloko te. Lupango tavanda, bateki yango ete so avanda na voiture, nayebi te, nayebi te kuna yeboloba nete moto alobaka kaka. Ye mo mopao. Ye mosu alobi oki mpinaki no bakobeta le 3 na le 2 epai boye. Ye mpe tia so bapension, alobi toyoka na so bien te. Ye d'ailleurs forsaka alobaka. Olingaka kaka ye moko ntango aleki, ntango ye moko Kofi aleki wana nde osantaka ke non, aleki, apasse. Kofi alobaka bien, différence ngai na vie alobaka mpena bien, ngai nde alobaka très bien, oyo très bien eleki bien. Sikoyo soki petit nanga penso alobi, mwana ayokaka bien te. Mpona opesa ye nkombo Pencho? Atiaka basuki ya kala sika ba 78 ave mutu nango papa mba na 78 mama atia pencho, mais biso ala nango ti lelo ya lela pencho mabe oyo suki ya kala sika ba Jo F sika babenga poto Miguel na kopakola baproduit ya kopakola, bana babenga asepso ya na babulu wana kaka pecho wana. Namonanake même chemise ya Lumumba akoya na ndako toko nde masolo na biso. Voilà, alors toclore mwa wana, toleki sikoyo na actualité, makambo ya bamillion de vues eza ya koyinda. Omoni oyo oye na bafleury, omoni nalongo bilamba nake mpe na fleury banda na keti ozwanga ozwanga bana se bandi bina na keti fleury jean naye nango. Pwani. Mwana papa chéri te, mwana papa. Bon chic, bon genre. Taka nasala émission na mondele, fo nalata elengi. Et puis nga mpa nanga soki oye soki ya Blanchard balanda nga, fungola nga porte na porte, bafungola te. Fo ya Blanchard bendela nga porte na minu, bafungola te, babenda, babendi porte. Hey! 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 Mosaka nayebi. Tokoti salon te pokoma ya Blanchard yambai nga, benga yambi bien te. Oyo ya veranda so yambi bien, fo tokota na kawele o Gwado. Kawele nde na kati. Kawele pa Mobutu na ovanda Gwado mboka. Mais dani asala mpe émission na kawele, osala mpe de émission. Te, wana osala émission ya kala na kawele ya kala. L'essentiel eza dake na mwana kawele. Olokutaka 52 pouces, moto ayaka na kawele. Lelo 77 pouces, moto ekoma na kawele 52 bima libanda. De marti babina so bachampion ezongeli bamarqueur ebebaki na kopesa mo marqueur na Vita Imana 2, Vita Imana 2 2 banakomona na TV nanga po eleki. Voilà, pamela papa chéri. Hey, papa chéri, bon chic, bon genre. Angai. Eh. Mama bofoka mosaka ko. Est-ce que tout le monde veut dire quoi? Veut dire quoi angai? Ah, natumona. Bapesi ma yo no mosaka nene ezokope ndako ekoma lokola vi moko na mofemi te via na mofemi nde akopera pale nanga mpo na kopera pa papa chéri nsima ya kope pale nanga. Vie yango aza na bato nde bayaka odonke ndako no mpo ya kope. Boyaka yaka wana obini boyaka wana mosaka bime ndenge nini? Okomi na lobeli na ye. Ngai ngai ate ndako maka elobeli na ngai oyo mosaka ndenge nini yo otumbola ngai ono mosaka ndenge nini pale na yo ekomi kokoka na pale ya vie wana te via na kopera pale nanga mpo na kopepa papa chéri. Oh. Na problème na grand mopao to? Te, omoni te papa epale ndako papa chéri batiango liboso wana, abona ne bandako ya kuna te. Donc kuna fo bapesa bino punition, fo ya kotala ye, otali yo, tozwi mire na yo, kesala pa na yo, ozwi yakende kati ya ne kuna te. Bino bino pa ye azalaka nga so nakopiaka kuna, bino so boye bokopia, bokebisa vie wana. Oyo okomi na bafanatisme moko neti kaka ndenge mona mosaka po ndenge mona Sanka, parce que Sankara azala bakiti oyo bayo, yo mpo okomi na neti tendance. Wana cousin propre, tosolaka ne ntongo midi poko lekunta. Omoni boka nga boma Yorobo te, babeti bongo mona Yorobo maleki Yorobo na esprit plein ya Yorobo, mais asalaki abeti na mwana Wenge Sankara. Ah, Sankara asali plein na coronavirus, nazoka yango ntongo midi poko elengi. Taka porte parole asali. Bobongisa. Asali nzembo. Bobongisa. Mon ami, yebi quoi? La famille reste la famille, hein. Obligé tondaki koso moko. Aka bobongisi. Voilà. Président so basimbi succès ya musique pendant 40 ans, batika so na 20 ans quoi, bango kaka soki obimi libanda na bango, seko ekopiaki bango, bango basimbi succès, badétenir succès, bazodétenir succès ya musique congolaise pendant 40 ans. Papa chéri na masani nsone, rien à dire quoi. Tobeta sikoyo masolo ya bamillion de vues, million de vues. Robino aleki, alobi makambo ya million de vues neti kaka aleki Ferre, mais apparemment. Mosaka, ozozwa kaka, nayebi te, ozozwa kaka part ya Ferre, parce que Ferre aza Ferre Mpiana to ndenge nini? Parce que bakoma baFerre Mpiana, baHéritier Mpiana, au lieu peut-être ozala au milieu du village. Te, petit na nga Robino Mondibu, napesi mbote paza, mais azomériter, apeti akomi envoûté, azomériter baleader tout balekisi na sa makolo, babwaka tamba na longula. Toloba moto abebaka boye neti g. Hey! Yo manque Ferre, osala bavi koleka Ferre. Kela na zamba neti bouta na zamba, biso touta na zamba kuna. Tuna soko vocal no nini esalaka succès na zamba. Bolingono ya deux temps, bolingono ya trois temps, bolingono ya quatre temps, tokobina rumba na un temps. Kike apamba. Donc omonaka Ferre moto asala bavocaux ya danger na Maison Mère, Héritier ndenge moko, baLacoste, bababi Ndombe, ba J3, baKojak, ye ayebani te na makambo wana. Le Ferre aleki ye, ayesala erreur, alobaki te internet avant Papa Chéri. Papa Chéri tamisa album internet eza kuna poto mpo na Afrique d'ici tosalaka ntitero. Ah, nayesango kutu skise na bafanatiques tout oyo balandaki nga TV. Nayaki na mwa presse ya koloba oleni, alobaki Tabu Ley akopiaka drum pai ya James Brown na elateli. Nalobaki Johnny Hallyday te, Johnny Hallyday mpe ayaka, mais akopiaka pa ya James Brown. Donc bocorriger yango, voilà. Et puis naosenga na bafanatiques, so nasala erreur, borectifier, esalanga bien makasi. Personne, tout le monde Nyonso akoka te. Complémentaire, biso toza bacomplémentaire, tose complétaka kaka quoi. Donc voilà, vu que pas Tabu Ley akopiaka plala pa James Brown, non pas Johnny Hallyday, mais Johnny Hallyday payaka kobeta enlever les deux, kobeta concert na komba ya Link Foreman. Donc petit na ngai akomi na baproblème ebele. Amoni bango bamétier, bino bamétier, yo toya métis, so bamétier ebele ya mibali, surtout so barater vie, bakóma bamécanicien. Bango mona moto afongola capot te. Ve boni bona première bougie, ve boni démarrer, esali nini neti petit na mona azorater vie na musique ke bakobima mécanicien. Mais père ya domaine, père na ngai embrassaka, mais ayala mayele, boforce asala chant bina fili, asalaka nzembo, Fabrice asala nzembo, Deplick asala nzembo, Ibrator asala nzembo, Junior asala nzembo, Mabama asala nzembo, ye asala bagénérique. Nayoki amisa album mo mikolo, 14 chansons, 12 générique, 2 chansons. Déjà lokola mbisa ya 1000 francs, bongo fi ya supu, taka fi mais ya supu, mbisa emonana te. 12 générique, 2 chansons. Donc peut-être bane clair, animateur ane chanteur te, ye akokoka na Papa Chéri te, akokota internet avant Papa Chéri te, amokie trop. Yango moni nabenga Fally na concert ne na Bercy, na pa Fally sala nde tosololaki. Ouais, nayebisaki masa na ngai Efanzo Fally Pupa, bai masa pecho nanga monoko mingi, pesa ye mesure ya libula tomba pere na biso 2 mètre 50, bazipa ye rideau na Bercy, abeta bongo. Oh, azalaki invité? Te, invité, moto invité baDadju, ye ayaki ndenge kaka mpona premier leader bamemi ake po to bamemi komema, mais so na makelele leader yo fete mpena bainvité, odéclare masanga, ata bai na primise na place ya sikolo, omela kaka. Mpona azalaki enlever les rideaux. Enlever les rideaux ko moto liboso mpe abetaka ye, epesa musique batie disque. Donc aza mokieleke to même na point kama na bango abeta concert ya 2000 francs te, faut yoka sikoyo soni 11 000 vues, mais concert ya 10 personnes obeta te. Sikoyo ndenge eza wana, donc si je nalinga sikoyo nayeba eloko nini ezosala yo ke donc ozwa part ya Ferre côté na ye, ozala un peu négatif. Ferre a grand chanteur, akofinge dans le vide te. Nazwi mpe part ya Papa Chéri, parce que alobaki ya côté internet ava binadama oyo binadama tamisa kombo internet na mokili oyo na miziki nta ya nango internet. Kala yaki toyebaki nzoto moko bor moko eza na baweb, eza na kunki ya monene, eyaka na babureau, baprogramme, basoftware, bawindows oyo Bill Gates atia, toyeba yango bomo po toyeba monaki internet, to navigue, tokota. Papa Chéri tasala album wana, comme tasala album wana, yokende kota internet ava ye eya kiole yana biso tia naza mvute, tokolekisi na se makolo, toboki nzamba, tolobi ngai na ebele, surtout ngai na oya motakala po fona beta mpe na liputa boye. Petit, bika bika bika, luka nzembo oyemba, tikaka baanimation, ngai na koloba ebele mokolo yango, ngonga mo mpe pepuka, bondimela ngai. Un petit conseil. Asala miziki, ayeba koyemba, ayeba banzembo, atika makelele wana. A quatrième promotion na Maison Mère, a première promotion ti première promotion ya baFerre. Bon, baFerre bayaki, baya baFerre, bababi Ndombe, bajitu, babiala, baLacoste, baJdt. Ye après baKojak aza kaka te, après ba J3 nde ya ye koya, ya ye koya après ba J3 a quatrième promotion ya Maison Mère. Oh, patron ya Maison Mère nde ami intime ya président na nga, babandi miziki pai moko, moi respect. L'ami de mon ami, c'est mon ami. L'ami de mon patron, c'est mon patron. Il faut être un peu prudent. Baparole wana ekopesa chance te. Yango soki moto atumbaka papa chéri, nabukanaka na nga kutu te. Omosaka ozolobele mingi, okofula ngai, nake efule ngai, efule nga, fulafula nga, nafulaka bato. Oh. Nga naza lokola parquet. Même oyibaki eloko ya deux fois, so baye na kojuger yo, so esengi okota cachot, okoti cachot na parquet. Namona même mama na yo ebakangaka yango, okufa bakangaka yango. Bainjure publique wana, quand il a manqué mon boss, natika ye. Ye nani? Mpo aza nani? Asala nini na musique congolaise? Sans gaz, ayebani te, alocal, ayebi eloko te. Na okende ye na expliquer ke no, mpo tumboli batumbulaka te. Mbala soki otumbula, fo tuna Mosaka azalaka akufa. So nakufa, fo mpe na cimetière te, mpe pakoma Mosaka Mavuzi Mambo. So omoni te, komeka te. Et puis bato balinga tika ye, kobopesanga conseil te. Prêt déjà. Binadama elingaki électricien, nabongisi réchaud, fufu ebeli, poni ebeli te, balandinga babotoli mbongo. Nde na mosaka na bilamba, kotambola bamboka nyonso tu. Bakali 28 valise. 28 valise, 94 biloko ase. Grâce à papa Chéri. Bajeune ebele tomona batambolaka, omona chemise nde bazobende na nsima, nzoka emesana kotya se te lipembe ya porte ya garde-robe. Bana garde-robe batiaka se elemba na se te. Biso papa Chéri tokoke partout, tokokutana batutu. Le leader abongo kosaka nete ashek abla grâce ye na sillonnaka 4 16 4 continent mpo na binadama. Grâce ye naokaba bakar, grâce ye naokaba biloko ya danger mpo na binadama. Donc omeka te. Soki omeka na ye, okokutana nanga. Soki omeka na ye, okokutana nanga. Tu vas me trouver dans ton chemin. Et puis natiaka misapi na kati ya libuma motu, so misopo te, natikaka te. Ela fo mona michopo me babi papa chéri, tozozela abimisela biso biloko, azobimisa biloko te. Tozomonaka bavideo ba joyeux anniversaire, bavideo mosusu euti olekaleka mikolo oyo, avandi mwa mwasi mo azobinela binela binela ye na nzoto boye. Zuwa ezuwa mwasi wana komene Priska, azalaki copine ya Sege ya kalaka na Bandal. Match ya Real Juventus 3-0, retour 3-0, penalty ya suka, Cristiano ati, papa chéri agagne. Po amonaki lokola baopola yaka fanatique ya Cristiano, fanatique ya Real te, fanatique ya Cristiano na Cristiano partout, ndenge aki fanatique ya Ronaldinho kala. Asota, asepela, Priska filme ye, batya o papa chéri osepela kosu mpasi ya bato. Bakumbi chemise, omoni photo moni alati chemise, bafoto biloko batya na Facebook mikolo ya lokuta ya kala ya kala kala ye me ya kala. Bongo mo alati chemise, agumba boye ya carré carré na chapeau, afandi, batie ye babiloko, aketika na prison. Lokuta na photo wana pembeni, moto aza pembeni président Wera, moto aza pembeni président Roga Roga, ta bayembaki hommage Emeneya. Photo wana ya kala oyo bomona alati vert, alobi na nzoto mabibi a nzoto makolo crampe. Nzembo gri wana eyalaka fille moko aliaka biloko ya waka, nzoto bawaka bapambola yango na se, loko bata babandundu baka mingi molai na se. Nde fille nabelaka crampe, azwa mpe nzoto mabibi, abi na nzoto wana nzoto mabibi. So olingi moto okolia mbongo nete a nzoto, omona momisu mpenza, omona so nora te, akomofanda na mai ya pene mangalete. Nzoko oliaki mbongo ya moto baliaka te, bapambola na se loko bata babandundu, bata bandundu baka mingi, bazalaka sante na se ke na likolo. Kino tobwakaka nzoto mabibi e makolo crampe, azobi na nzembo wana. Après na président Dof ayembaka 4 ans passé oyo mosusu bomona ya atanga bambongo moko, atanga bambongo. Papa chéri azobina likolo. 4 ans na Afrique du Sud, tokei, bayembe na VIP, fille moko aza fanatique ya papa chéri, abinaka banzembo na so bien. Kasi à partir ya wana nde tosalaka mpe nzoto mabibi te. Aya loketo fia na mati abineli papa, aza star, aza neti ngana, aza neti bato yo na bato mosusu te. Nga kutu mwasi kifeleta moke, bazolukanga, balandaka nga bongo. Ye sikoyo moto asala nga, ye aza grand star. Fo bovivre bamakambo wana neti bastar na monde, surtout na États-Unis. Star suka ya crénois, star fosala film ya porno, crénois star. Mais biso na Afrique tobatelaka mwa kibantusme na biso, tobatelaka mwa kibokoko na biso. Yango moni ntanso fia na ye abini bini bini kola leader, asali base na ye, asali gaz na ye, ayebana mpe fia ntile bakoma kobengisa bengisa ye. Nga moko papa chéri alakisaki nga moto asala ne clip lifani to asalaka ne clip ya omba nasali nyonso oyo mobali ya solo abengaki abele 2000. Mosu tokutanaka ne wana ata moto asala fille nasala ne clip yango, fille oyo alaka fillette ta nasala ne clip ya omba fia mate abini bini bini bato ayinza abinaka clip omba. Mwana ve Damien Dimonekelo asala clip ya Jeannette, akola ye azalaka nde na bato tu babina. Soki osala base no mpa na ye, yo kaka tokendaki badei mosusu, mona dei to mwa mopenda komotya banini, azosala basuccès, ake mosaka bambetaka 400 bale na bameki 400 bale. Mwa joso ya mayele so bakidi bajonga kimine mpo mbongo bakabela baninga na ye. Donc asalaka, soki osala base pane, osala fia, nasala base na boîte na Afrique du Sud, asepela bina devant papa chéri, asepela bina banzembo na biso na ndenge na ye. Bina ndambe apesi ye gaz, apesi ye temps. Aba il faut épauler la jeunesse, faut épauler la jeunesse, babima, bayebana, basala oyo balingi basala. Boepole mpe baoyo balongwa mpa na bino, bajino, babraham. Jino wana poto te, Abraham mpa na makambo na ye. Bongo nani oyo papa Jésus apesa bango chance? Apesa chance kaka etake wuta pa na ye, mais chance eya te azwa. Mingi baibraton piana. Mais Ibraton abeta mpa na biso te, andimi nkombo wana, amonaka mambo esalaka ye. Yo osi bapasteur babenganaka Jésus, babenganaka Satan oyo na nkombo ya tata kulu na bango, ata mokulu na bango. Je te chasse au nom de tata, papa mokulu na Satan kobete mabe, mpo Satan azalaka na Nzambe, mokulu azalaka te. Ata Moïse mbiso, je te chasse toujours au nom de Jésus. Ibrator ameki koma mpia na moni ngai nakenda conseil nde namelaka mwa naye na mwa liqueur na motu. Mais vrai chéri, nabelaka nga mbe nde nake Matadi, sanalaka famille, nde nake port aboma, sanalaka famille ta bavoiture, ndie port aboma petia bino. Banda bamusique me ya boye namona te. Mpo nini? Binadama kombo wana aza chèque à blanc. Tokendaka ba quatre coin monde, tozolia, tozolata, tozozonga na bilamba na kombo ne kaka. Ngai nazo ba 5 mutu na kabilo 5000 dollars tandaki no ayebi kaka nga mpona papa chéri, mpona électricité akopesela ngango ndeni courant. Lelo esila succès, basi bakoma kozongisa yango noko aboni natisi yango epeli, kasi courant, électricité okoma zoba. Donc tomona teste lokola bamettre na kese nga corriger babulletin nana kokipe. Donc grâce à Binadama tozo acheka blanche, tozobonga, tozomona mwa mille fois, tozosala basalaka, tozobanga baproblème te mpona Binadama akoma parapluie na biso. Mais yeba ndenge yango ya azalaka na sa maboko kolanda mibale, atambolaka te, koswala na Daida, oswala na Soraya, oswala na Bam, oswala na Junior. Tala 98 etikali batete ne bana 98, bacosto mari bana 98, bapatrik Kani chef d'entreprise bana 98, babenolondo malete mystérieuse bana 98, bapasteur na ngai Alpha Lukau oyo alamusaka bibembe na Afrique du Sud, millionnaire na baporsche, alataka danger, danger po parce que balataka danger, mais alataka danger moi. Danger eya différent na danger. Danger eza na a, mais danger eya na o. Pasteur Alpha Lukau ya na pasteur Ange Lukau ya na boss Khalifa le distributeur en dollar ngonga mupe mpo na binadama. Bongo musicien nde alongwa pa président na nga Wera. Président Wera yebi tala camion yango ya leka na Karibu dimanche, tala bainstrument na ngai yango ya répétaka to alongwa pa la Via Latino, ayeba ah bainstrument na ngai yango répétaka leka na Karibu dimanche. Non, era effort personnel. J'avais dit ça à plusieurs reprises: la musique est comparable na fleuve, pas na piscine. Piscine, soki osala erreur nager mabe, maître nageur azalaka wana, akobiki so. Mais fleuve, soki osala erreur nager mabe, ngolo alingi alia yo, ngando na alia motu te, pese mpe soki opoli bambisi bakoya. Nga kala na kita na ndako olinga avant nakoma na semaine yango, nakanga fra makolo, nakenda na fille na piscine, ayebaka te alata caleçon ya na ye olia fitika to atonga ya fitikaka te, aplonge, afitika, atonga moke, aplonge. Ntango aplonge, caleçon etikali ezopepuka, ye atikali motakala ti bomi aza dana f nde batiaka na jardin oya Blanchard landelanga nga mbuka leson motema mabe olekende ntango kota bana mike ezoke kota mikolo kuna pa profondeur. Ngai mama nga moto adouche te, mama nga moto adouche. Ngai moni nazomeka ndenge nazokosa na kati na sama na sekuna, nazotambola na ngai maboko nde natya lokola mbisi mpo natala bambisi mingi, nazwa ta ya marque ya malangwa to ya Thomson. Ye ezomonaka neti danger onga na danger, nazo nager danger te, nao nager nde danger, mais amonaka neti danger mpo naodinda te. Omi na bima, nazwa brosse, nayoka soni te, napesha yango lokola mbisi mibale. Mama nataka mama bafiti kaka yango nataki ya kovandela to ndenge noka conseil. Soki obimi, ozwi yaya na yo, fo tongaka. Lelo oyo. Mais mi oyeba mewanga lelo oyo eyaka lelo oyo, mokolo yango mokolo lelo te, eyaka mpe lelo oyo. Question motema mabe, question elingaka mai te. Ma question ya SNEL to ya Régie des Eaux. À quand votre album? Ah, voilà. De lexique na moto asala succès na ndenge na ye. Papa chéri apesa chance bima, mais akolandaka na ndako te, kenda fimbu, kende émission leka bo. Ngai cinquième, troisième émission lelo, nazotoka, naochange babilamba, mais naosala boulot mpo boulot elesaka ngai yango, boulot epesaka ngai 1000 francs yango na kati bakope na kosala nde yango mpo nazwaka 1000 francs aboyebeli ngai ndako. Voilà, album ekobima ndaka matanga bakombaka te. Coronavirus esila, plan so ekobima nango, mais Donc après corona tosepeli na biso. Mama na ngai. Parce que corona déjà bientôt là. Si nabwakaki 3 teaser, baparti annonciateur oyo babengaka teaser, le 30, le 28, le 29, le 30 décembre. Ya l'an passé awa na Cari, bato bagangi mosaka ya papa chéri, papa chéri, etya malili na ete neti sango président de la République akufi. Malili ntango baclip yango esili, ngai oh, basimi fimbo awo te, bande papa chéri, c'est trop mélancolique, hein? C'est trop attirante et captivaki bato tout. Babi papa chéri miloko mwana 18 ans. Ngai bi bozwi, bozela, moto apimela mai ya komela mokolo ya miliki, bapusanaka pembeni te mpo akosimbela fimbo. Bozela, bozela, bobetaki bien, mais très bien, zoya bokosentir, bokosepela. Tosentir yango en tout cas. Quoi, eza nyama moke, mais sambisaka kazaka kilo na miso ya bato. Kinsekwa leka, surtout soki mwasi moto alongoli yo, onizwa baraison. Nafandi epa banani, yata chemise osima na ngai, plan yango ya kinseko ekosala kinseko. Album ekotouche, ekoloba, album ekozwa na nzela, ekoloba. Et puis ke mosaka boyoki so nasimi misopo, namoni nsimi libulu, namoni misopo te, natikaka te, nakoloba lisusu, na prépare baproverbe, nakoloba. Moto azanga mino alinga sola koseka te, po erevesaka bote ne oso boseka sola koseka wa efacaka. Moto azanga mino alinga sola koseka te, oza na mino yango ozoseka so ila mino to. Album mwa ba de match, mwana mondele na quartier, ndenge basi bamema bana mindele na quartier, ata mita bota fani mwindu, fani mpe norane te. Bon, mwana pembe ebele bozwi, ah, pesa mikate, pesa mikate, pesa fromage. Mwana mondele na quartier, batulaka te. Kende na bon marché, na bon marché, tala fami mwindu na mwindu, mais mwana mondele bokoleka, mwana mondele bokomema ye ba de match, bokomema yango. Et puis bozo comprendre que album na bino ebimi, botunaka ya biso, seke bosepela na oyo ya biso. Popani balambi ole bono bazo pana so mama opondu, kasi pondu te ndenge boye pondu ya madeso, omonaki ya pondu makasi makasi ya pondu te. Bocomprendre ke mbuma tu, nzete tu bayebango na mbuma te. Bakosaki no, nzete bayebaka nzete tu na mbuma, lukuta. Pondu bayebango na makasa nango, mpo linioka na se mabele. Bademacha kocompare ya pondu, ya pondu, mpo linioka na se mabele. Si on comprend bien. Bamikongo ya bato. Si on comprend bien, donc 2020. Ok, nanga eya nanga mwa chivasi asiki te, taka bana papa chéri. Eh, bon chic, bon genre. Nakenda komela nkoi, banda nakendaka voyage mona mbandaka, nasengi nkoi, bayelanga leopard mobima, namela so nkoi. Oh. Na yo koma na liqueur na liqueur. Bayeli nga leopard mobima, nambala soki nkoi, bayelanga ye moko anyama akekanga na zamba. Oh. Ngai te ya parti wana komi amela chivasi na ngai. Voilà, chers internautes, comprenez que c'est l'ambiance de l'émission. Donc, nous avançons lentement et surtout sûrement. Donc, nous avons déjà au pouce à la pouce à la moi, question tout elima lisusu Blanchard Shai, ex ya BCBG, likolo neti kaka keba rafula esila. Aza papa na biso mpe Wenge. Papa chéri aza papa na biso ya Wenge, président Wenge aza mpe papa ya papa Wenge, bafamille tu ya papa Tshisekedi. Lelo ata na famille loin te, komi kaka je suis la famille présidentielle. Shai eza Shai Ngenge, sika aza na ngenge, aza na chance nde napesi nkombo Shai Ngenge mpo bameto na bolingo na ngai. Premier ministre seyo ye papa chéri azopalola na cha na ye, nalobakisa nelelinga lengeleme na wowo, ntango nalelaka, budi alelaka, je t'aime mena sayebana bima devient la lite ai magie. Yo ti osala musique. Nazolakisa yo ke babiloko sha ya betabeta asa bima, aza ngenge, mais moko ayebini te, ake afulama, abule kaka, akenda afulama te, ake boza bato oyo balokoso alingi kolia mingi, asi atondaki nde bakei basuli oyo na nzongo. Apparemment sepeli te selon. Te, namoni ye kaka nde omoni adana. Bome bato bamisa maison mère baya vers bino, donc toza bana Wenge. Nga namona sele oyo pembe na papa chéri, ebaki papa ebaki masala, nasela bi eloko papa chéri, soki nga litoi nabombi yango scam, nabengaki. Tialaka na France, mais namonaki ifo ba State so otelemi, bapapa aloko basipa, bapapa dedi asipa biza bato ba Las Vegas kuna. Donc napesi mbote ebele moto nanga scram seleo, grand courageux, grand teti. Le grand maïs, le duc de Bondas. Nasepelaka ne mingi. Namoni pembe na papa chéri, namona Fere pembe na papa chéri, namona Lacoste pembe na papa chéri, namona Bleboga pembe na papa chéri, namona Deplique pembe na papa chéri, namona Bill Clinton pembe na papa chéri, namona JDT, namona bango tout eza Wenge. Tokendaka kikoso moko, eza nango bien. Soki amoni keno ah. Mpa na biso biloko mokolo eza takende kote mosusu na wenge, kote mosusu kolia, eza kaka famille na bango. Ngai mpe letia papa mama kulutu na biso na bandal na bukaka nale nalali, eza kaka wenge. Mais si afulama pa binadamu po Shai ngengaki misia ke ya Jolino Kezowa bango na Bill Clinton kuna. Bill Clinton nakoma Dide Kalonji ayebanaka tate na bandal kuna. Shai Ngenge na bapati moleso, ndenge bapati moleso balaka musée ya vie modefa ndefa vie Jolino so asali nzembo ne ntango ebima so bana mike banoyeba nango innocent tambale Nzambe tata biso bana azwali bamise te, afula nde bana mike. Soki otite babengi baindien ano change barace, toyebaka vie Jolino bongo. Shai banda koyebana te, bari nani Bill Clinton bayebanaka te. Ntango akemi so me Didi alongwe, Bill Clinton animateur ya monene ti lelo aprouva biso, c'est bon. Toye Shai Ngenge aye wenge BCPG, ayembi nano te album te, papa Shai apesi chance. Shai Ngenge Zénith, emayembi album, abanda na single ya Bibela Lite nde papa biso mbala remix, papa Shai ayemba yango ye moko. Donc asa bima aza danger. Shai Ngenge mwana Masina, moto mpena ete poa ntango ayaki mouvement grande po grande nde moto ya papa Sheri ya ntongo vc nalo grand parolier ya Congo. Ye moto azwa papa Sheri, papa oyo apesaka ye chance ya bana malongi, moto arepetaka bamisi to bayemba bana malongi, akomi papa oyo nzembo ebele makasi. Ntango ye papa oyemba mpe question moyeni ngai parce que bayebi. Attends, nazoya mpona sisaka Sheri nganga mwana Masina banda kokende mingi, andaki mi bayolo bangaba barumbu. Ntango epe papa Sheri akomozonga nsima, akomokende ka aéroport poto, aéroport États-Unis, mais adako kizonga boye. Mais soki ntango papa Sheri oyo dekomi décroissant, oyo deki croissant, donc faut kondimaka moto abongo. Si ofulama oza danger, mais mpe le meilleur faut de connaissance ozi 64 adaliaka mbuma mpo satan bisaka moso olembo mpo okoma banzambe oyo Nzambe abe déjà faisons l'homme à notre image. Biso torepresentaka image ya Nzambe. Shai ayebi te aza Shai, aza ngenge déjà, ngenge elobi chance, mais moko ayebi nango te. Bon, otuni eza papa Maseka ongani. Papa Wemba neti oza apparemment oza koignore mingimingi ye mene ya yo, ozaka papa me papa Wemba. Te, soki nalobi ba emene normal. Natalaki yango. Te, nayebi Jamasine emene aza grand, aza grand parmi bagrand oyo ye akokani nango, maza grand te devant papa. Papa Malemene, c'est le lève son maître. Moi mosaka nakokoma Richard, nakomi riche en danger, mais bokotikala kaka na butu na ndenge nayaki porte parole ya papa Chéri, n'est-ce pas? Bill Trump lelo président milliardaire, mais na États-Unis bayebelaka ke caissier ya Mike Tyson, financier ya Mike Tyson. Etikali elokaka te, l'histoire echangeaka te. Emene ya nga betaka masolo na ye te devant neti emene ya nabeta masolo ya papa Wemba, nabeta emene ya teke travailler ya papa Wemba. C'est papa Wemba qui a façonné emene ya na tous les pièces. Kosape, kosape yango wana dictionnaire te, ekota mpona papa Wemba, société d'ambiance et de personnes élégantes. Alexi kolata, Alexi koyemba, alakisi ye kokutana na bato, ayebisi ye tipa akufi, ayembi nzembo ekufela ye Victor ya Suicide nana ayemba nzembo. Action. Donc, c'est l'œuvre et son maître, mais on est un grand, mais avec un grand papa, on a dit. Voilà, on doit avoir ma vie, mais là, makambo emene ya musicien papa Wemba abataki emene ya patron Victor, patron Victor mpe bakomprendre, bayebi lisolo, bayebi papa Mbala, grand grand ya bagrand aidola président nango, asala tu makambo asalaki ese asala moto alati biso, ayebisi biso musique na biso, asali makambo ebele ebele oyo kesi asala te. Donc c'est un grand vraiment oyo bango nde babaka, mais papa baza plus grand que lui na ndenge mabe te. Voilà, en tout cas, ça n'engage que toi, cher internaute. Je crois que tout le monde fait déjà Nasuka, un mot de la fin à ma fanatique Nabino. Je sais que déjà, il est vraiment très essentiel. Ma carte, c'est déjà un peu d'un programme de normal de match bientôt, bientôt, les cas Covid et là. Et puis, il y a ma biso, mais quand même, un mot de la fin, et puis, bah, moi, c'est ma fanatique. Nalingi bafanatique na biso tout, fanatique ya papa Chéri, calme, plan nini vide corne leka album yango obima yango boezela. Napesi numéro nango 09 28 12 37 12. Vraiment bafanatique to papa Chéri, donc boza na motema na ngawa plein vide kaka. Merci papa Chéri. Na confinement nde nakofuta biso deux fois moi na montre ozwa le 15 le 30, noza moto le 30, donc ozwa le 15 le 30, osanti bien bino toza propre moko te, tozwa moko deux fois. Merci na bino dama ozosala mpona biso te tene maboko banque Patikani, chef d'entreprise, PDG Ali Maimona Joskin de London, bana Turki tu napesi bango mbote, napesi Mallette mystérieuse tete ndaye, Bendo Londo, napesi maboko banque tete ndaye mbote ebele, napesi. Masta na ngai, petit na ngai William da Crise na Londres. Nabosani te maître Auguste Mukadi, Archi Patika Basubabo, pasteur Alpha Lukau na Afrique du Sud, le pasteur millionnaire, voilà pasteur na ngai, l'homme selon le cœur de Dieu, pasteur Alpha Lukau na Afrique du Sud. Olesaka 2000 personnes par semaine, abokolaka 200 personnes. Yaya propre ya pasteur Ange Lukambo, yaya propre ya boss Khalifa, distributeur automatique en dollars, Mohamupe, autrement dit, la ligne du temps. Parce que du coup, la mode de pas ça, numéro na changé te, mais Renaud Dubaki, yo là-bas. 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Bo s'abonner na site na biso Wige. La Ouige Télévision. La Ouige Télévision, pas petite sœur propre, nord à moi. Donc, vous s'abonner rapide, rapide, rapide. Hein? Pour ma sonner le danger, pour le danger, car ça y est, maintenant, Blaise Boliki est l'opouet. Avec maître sans pitié, autrement dit, serein, respect là. Ok, Prince, le Barbier et Junior Openga, merci beaucoup. En tout cas, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Ouais, merci beaucoup. En tout cas, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette émission. Je dis merci beaucoup à Maya Madia. Merci beaucoup à Jean Blaise, mon coton, mon dengo. Oh, non,